Donc plus de 150
invitation. À travers ma ville, presque que son Europe. Und also es ist wunderbar. Ne, Boulot, wie fait. Thank you.
bandeko oyo za deuxième partie nzambe alandaki yona na lingala biso benga bena yona nzambe alandaki yona apesi signe mu pepeye maswe ningani oyo etondaki na bato ebele mais mo pepe wana eyeka pona mutu moko ya nzambe wazaki na masua batu balengi baningani nzoka nzambe zaki na bezio kaka ya mutu wana moko pe tango balandile na se ayeko yebisa bango na kimi nzambe batu na bakamwe kimi nzambe bandeko na kotala basinyi oyo alobi bobo akanga na mai akoprenaki keza ye akoprenaki ke nzamba yebi ye akoprenaki ke akimaki bazwi babwaki ye mbala moko nzamba prepare mbisi ya kumela ye mbisi meli ye bumoni bandeko moto ayebani na nzambe moto nzamba yebi ye azaka ka moto ya nzambe bolanda musakwe na nzambe malamu na kotala na muzindo toza komone ke bato ebele bamiyebi te pe mbala mosusu bamosusu bakoki komiyeba me azondima lisusu te ke nzambe aza na kati na ye nga naza koasire yo ke nzambe aza na kati na yo maloba ya bato lolenge ya bato to lolenge na yo moko ekoki kochange decision ya nzambe te soki nzambe alobi akozala na kati ya moto oyo mpo okoki kojuge te elongi ya moto wana ndenge ya moto wana oyo nzambe alingi aza kaka oyo nzambe alingi yoka moto na nzambe yo na moto na nzambe amiyebaki quand même me yo parfois oza komiyeba te mingimingi bato balandaka nzambe baza ebele me ebele mpe bamiyebaka te eloko ya motuya eleki makasi na makambo nyonso oya yo ndenge oye omoni église temple ezali ekole mobimba ya nkolo malakisi wana il faut ososola pe omiyebe sika na yo na kati ya bonzambe nzambe ayebi yo me mbala mosusu yo ozomiyeba te ozokanisa eke nzambe ayebi yo te oza kotala bapasi na yo oza kotala tungisi na yo oza kotala makambo eza konyokola okoleka lere mosusu ozokura lisusu te defo monene na makambo nyonso ezali na kati ya mondimi soki omiyebi nano te soki omiyebi eza ngolu lipamboli tikete nzambe apambola yo tikete nzambe aza na mabota na bino nyonso tikete nzambe apambola bakoko na bato nyonso bakoya na nsima soko ye omiyebi kestio monene na vie ya bandimi eza komiyeba bato ebele bamiyebi te soko omiyebi ke oza ya nzambe okotungisama me makasi koleka te ata likambo oyo kokoya okozala na degre nini yo koyeba kotelema bandeko bato ebele baza komiyeba te or bokasi ya moto na nzambe eza komiyeba ke aza na nzambe bokasi ya moto na nzambe eza komiyeba eke nzambe atindeli ye mosakoli po ekomami mpe elobami boye na maloba ya nzambe koyeba solo solo likambo ya nzambe eza koyeba nzambe mpe koyeba moto nzambe atindi lelo eza esengo na zongiso na esika na yo toke na troisième partie lelo troisième partie yango na zongiso na esika na yo ndeko zonga na nomiyeba esili yango eleki wolo yango eleki biloko oza nango na ndako yango eleki tu yango nde moto kosala eke ozalaka ata chaque fois na kati ya bomoi na yo ezala otutani ezala okiti ezala nini nzambe akozongisela yo nzambe akomatisa ntango oza kaka komiyeba ke naza ya nzambe
bomonaki yona mopepe landi yona mbisi landi yona or koto nzamba ze kotinda nzamba ibayi kote wana agala kisebo kas kazane loko ane pakolani bonzambe ezana kati naye tango mbisi meli eke ko sanza ye tango akiti na ebisi bino Jonas yona mutu na nzambe prédicateur moko ten évangile on a moni a prêché mbala moko liloba moko ya nzambe vili mobimba yambi roi ayambi bato a roi bayambi tout le monde mutu nyos a gêné banda roi balati basaki bango nyoso ti kino banyama na bango bibwele nyoso ba gêné nani ate ya ndenge wana quelle grâce ya prédication motundo ba te belé ba sangisa ba foule minene n'évangile bisoyo to teya na ngolu na nzambe to sangisa ba 50000 55000 personnes kasi ogomona kati ya mboka wana ba musu batikali na bandako bafandi bazakaka mais pona yona wanaweza kusuka esakole mboka mobimba bandimi ba gêné roati bato nyoso quelle grâce tale pakola yona asakoli pe afandi nasima ayeko tala abite mboka ngweleki moto tika na fanda na mwasi esika ombre ezali bongo nzambe ndi alobaki na kotia ombre likolo elilingi likolo ya moto na yona po ete moyi ezwa yona te kanda na ye esila oyoki esakolisikiza na kotia ombre na kotia elilingi likolo na moto na yona tina litea na biso pena nde wana lilobango yango wana na kotia elilingi likolo ya moto na yona moto na yona tozona no 4e partie nzambe efrata na beleli yo kotelanga azali te azali te o azali te namona te o namona te o namona te o Mokolo aliboso, mokolo amibale, mokolo amisoto Zamba makambwa minene yeso ye Zambo yo Zamba makambwa kokamwa yeso ye Kakamu sangane Zambe ya efata yeso ye Zamba nyase yo